Mama Caroline Ntiala, ofandi wapi? Navandi na Ngaliema na camp Komobate, quartier Lumba. Oyebaka mama Marceline ndenge nini? Bon, koyebana na mama Marceline ezalaki likambo ya Nzambe. Ok. Vraiment napambolaka Nzambe mokolo oyo Nzambe akutanisaka ngai na mama oyo na forsa te naloleka nakuti kaka bato na esika mama ayaki te nalobi te nakota na ta nakoti mpe navandi mm -hmm. lokola ezalaki likambo ya nzambe mm -hmm. mama ye moko apointe nga abi mama yo fo osala na ngai okay. namonaki yango lokola liseki nake na ndako namoni lokola liseki tala ngai namimonaki motu pamba nzoka liboso ya nzambe nazalaki na valeur mama oyo azobenga ngai na telefone me mobali na ngai eza elekela ye Caroline, mama depute, mama mokonzi boye azobenga yo mm -hmm. na telefone. Ah, nanu mona mama nikitisa makasi boye te. Nanu mama napamboli nzambe mokolo akutanisa nga na mama amen nde nalobaki nakolanda mama oyo na nsima nandimaka te nakoya kokóma kati no esika oyo okay. ngai nandimaka te na vie na nga okay. mais nzambe alobaki trop tard eza te na vie nzambe atindela nga corbeau mama marceline atomboli makambo ebele kati na vie na nga azopambola nzambe wana mama marceline tozo continuer tozo continuer toujours mais tokolinga lisusu touti komona lancement na yo. Comment ça a été plaisir immense, très simple que vous êtes. Comment on a eu pour bina na bango tondolo et c'est grave. Alors toujours la sous deuxième élément. Oyo esika okitaki. Oyo obimaki lokola Nzambe ntango akotaki na Jérusalem osimbi nzete c'était grave. Alors euh, obike oetonaki nga impossible ya komona mama azokota na bisika oyo bato balingi kokota te mpo la plupart ya bato balingi lolendo balukaka esika moko basukeli mais yo ozokota ti esika oyo bango bazoboya kokota mais tu es toujours là e tokotala ndenge nini okitaki ndenge nini okendaki avec plaisir avec succès fidèle téléspectateur totala nanu image oyo ndenge nini mama akendaki botala banzela nini alekaki na ndenge asimbaki nzete na difficulté nyonso. C'est parti et on se retrouve juste après. Mama 205 aza ko continuer kosala ya minene e ngai ye nanu namona na ngai mwasi ya boye te mama charité mama bonheur mama 205 mama 76 eyebana ye nde mosungi ya baveuve mpe baorphelin esi eyebana moto akoloba kutu liloba azali te. Mama Marceline Vita Mambuya ayaki awa nde wapi na Kimwenza village pe na village oyo botala eyeli na ye ndenge aza kokita tala nzela pasi botala ndenge aza kokita botala ndenge akendaki pe ndenge bayambaki ye. Tala eske bozomona ndenge bayambeli mama bomoni parcours na esika awuti eske yo okokoka mwana mwasi ya bongo ya boye tika asilisaki bongo te yeyo ayambamaki ya kosakana te na village oyo toza na commune ya mongafula eza nde somo awa na kimwenza village esili te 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 boyoka amemelaki bango paske awa bazalaka na systeme ya bibembe batiaka na babambu mpe na bakiti kitoko te tala ndenge milie ezali epesaka kitoko te nde mama amemelaki bango basiviere oyo ekoki kosala valeur na bango mpe makambo ebele amemela bango bamaputa abikisa kutu ntina mama moko likolo ekomaki na niveau ya kopola wana ata lisolo ya election ebetama te eloko te mais boyoka ba témoignage. Ouais, vraiment esengo eza makasi puisque namoni ke mama azali femme de parole ntango alobi likambo en tout cas elle concrétise aza motu te te boye boye la toute première fois ntango ayaki azalaki candidat député te aye mais ce qu'elle a fait alors tomonaki ke non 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 elle est merveilleuse lelo aye ndenge biso tolobaki ndenge mpe arépondre. Tomoni ke les temps sont durs, babesoin mosusu ezali, mais dans un premier temps asali oyo biso tosengaki. Donc en tout cas, mpo na ngai, nous allons continuer à lutter. Le numéro est connu, ezali 205, la députation nationale. En tout cas, tokolutte de façon ke voix ya mama emata likolo. Or Boyoki ebongo, boyoka message ya mama mpe bango nyonso ndenge basepelaki. Mama Marcela aza ya bino. Mama Marcela aza mopaya te. Bandekendeke bakoya koséduire, me bobosana te, mokolo yango toza kaka na 205. Mama mokolo soki alembi, simba ye. Yo moto oza na makasi, simba ye, mema mama tu na urne. Bapresse bino te ke sala nokinoki, non, il faut ozwa ta na yo mpenza ya koluka numero ya mama Marcel 205. Soki numero ebendi mbulungana, otali ata foto mpo tozotika batract na biso mike mpo bakotikala kokabolela bino mpo bobosana te mokolo ya maponami. Je crois que message oyo ngai nayaki nango lelo eza nde o wana ya maponami. Tika ete Nzambe apambola bino. Esilisi bongo te. Botala mama kaka Yesu ndenge akotaka na Jerusalem, asimbaka nzete na bangomba wana, ndenge abandaka koya. Botala ndenge mama abandaki koya na nzete na pasi na ngomba, aza komata, elakisi elembo ya victoire, parce que boye ezala na yango te. Mwana mwasi amata bangomba, asala ya minene mpe makambo ya minene aza kosala. Bango mpe batikaki mama te. Boyoka loyembo nzela nzela, biso kaka 205 na Lukunga mpe na provincial na Ngaliema 76. Yeyo mama, botala Yesu ndenge abandaki komata ngomba mpe boyoka loyembo. Ah, ngai nakoloba lisusu nini? Parce que mama olingi opikise nga crise ya sentiment na esengo, parce que degré oyo ndenge oza kokota ntina bavillage ya kati, me na kati ya komi na Mongafula na Lukunga, nazokoka te, parce que awa baza te zero, bakokoka mpe te, parce que yo nde mama Charité, molobeli ya baveuve na baorphelin. Ah, tala bo sentiment matin ata bozosinga ngai, faut botinga na continuer lundi oyo. Alors, fidèles téléspectateurs, ça se passe comme ça chez nous au canal Mercure Télévision. Nous sommes avec maman Marceline Vita Mambouya. Je pense que vous avez kolanda biso partout dans le monde. Bana Lukunga nyonso, mama ye bomoni, bozoka façon de parler très simple. Bomoni Yesu azomata na Jérusalem. Bien nzete bango kuna kaka 205. Donc nayebisi bino, esika nyonso azoleka, aza kotika toujours bilembo epesa moto nyonso aza kosepela. Donc la vie, eloko biso fo tokanga lelo partout, ke chaque jour ntango ozolala, oyebaka ke na Lukunga toza kaka na numero moko, 205 na national na Lukunga, na 76 na Ngaliema. Eza bongo te, bamama? Soki bamama veuve bayebisaka yo eza boye, yo sikoyo na vie okatana, eza pasi. Ozomona, tala mama bobote boye. Aza mpe na mosala makasi na asisi te. Alors mama, nakosenga na yo opesa biso permission sikoyo tobanda kopose bamama, quelques mamans, donc plus que trois mamans, question de la part de maman Vita Mambuya Marceline. Merci beaucoup. Alors tobandi na mama na nga aza awa. Mama, boni? Bona, papa. Loba mwa makasi mpo nayebi ke yo bogangaka 205. Alors bato baza kolanda partout, na ndako, partout, partout dans le monde, je vous dis, bazokapte biso ntina ora aux États-Unis, partout. Alors okoloba liloba nini mpona mama Marceline Vita Mambuya? Ya solo, papa, napesi nano Nzambe merci mpona kotindela biso molobela baveuve mpe na bofele. Papa, vraiment, banda mokili ebanda, banda bakoko na biso babotama, babotama, nani atika koyoka molobela baveuve na bofele te. Donc na mama oyo noyeba kuta eloko na kopesa te. Napesi toujours Nzambe merci, parce que soki ozomona biso tozotelema boye, eza mama Marceline. Mama Marceline azwaki biso na neya. Mama Marceline akopesa mbongo kofuta ndako. Ah? Mama Marceline akopesa mbongo ya mombongo. Lelo soki ngai nazoteka, bana bazotanga, eza mpona mama, vraiment. Tika bo. Bana bazotanga, bazobina mpe bato na miso ya bato, bazolia mpe bien. Donc bazotambola mpe bien. Donc eza mama Marceline. Bo mama boye eza mama kotika biso na mama Marceline. Papa, tokokende na ye tina ti tina ti. Elobi ye moko, tina ti. Tina ti, papa. Tina ti. Tina ti. Odresoma tina ti. Oui, donc omataka, omata. Alors merci maman, merci. Awa na kozwa nani mpo motu moko andoko loba makasi awa lelo vraiment na koyeba mongongo na ye. Nazwi na yo mama, boni yo? Ah, malamu papa. Ngai kotala mama Marceline na nfie te, nanu mpe amona ngai te. Tikolo bango. Ngai komona nga mama Marie, je suis chef de o Matadi Mayo. Mokolo nayoka mama oyo, namonaka ke batindeli nga mosungi ya mosungi na nga, parce que aza mama moko ngai naye tosolola te. Mais natali kaka papier ya pamba, ngabi te, nga mama oyo nakokende na ye ti na ti. Ngai nalobi te, lelo ngai nakosimba ye kaka na ceinture. Ngai nalobi boye, na basi bakufela mibali, na bamama batekaka, bamama mariées, tout ye yo nyonso akambaka yango. Tolobi ke mama, biso toza bana Matadi Mayo, tokotika yo te, toza na yo. Eloko biso toye epai na yo, salela biso la polisi. Tozokufa, bazoboma biso na Matadi Mayo, toza na bato ya kolobela biso te. Yango toye epai na yo lelo. Soki omoni ngai naye epai na yo, batindeli biso la polisi, kasi la polisi bazali esika kovanda te. Pesa biso mabaya, pesa biso batôles. Si jeudi, vendredi babeta ata ndako ya pamba, bato wana basala sécurité na kati ya mboka Matadi Mayo, mpo biso mpe tosepela. Bato bana Matadi Mayo balobi nayebisa yo mama, bakomema kaka yo ntina lifobo. Toza na mama, tokotika baekole na biso, eza mpasi na motema. Soki naolela liboso na yo, okoya koyoka mawa. Bana biso bavandaka na mabele, baza na esika kovanda te, baza plus d'état de 1500. Mais soki okomi na ekole wana, mawa. Nde tolobaki, nga nde nalobaki na bandeko na nga, nalobi tozokende komema ma Marceline, tokopikola yo oya komona biso bandeko no na Matadi Mayo, tozosouffrir, yaka osoutenir mpe biso ndenge biso, ndenge yo ozomema biso, ndenge biso toomema yo ntina likolo. Olanga Marie na te, nakoki kokoma na émission, mais lelo nakomi na émission na ntina mama Marceline. Seke mama, ndenge omoni nga ti motema na nga mobimba, 1 plus est égal à 1, 1 égal à 10, ntina sa ya yo topesi yango na maboko mibale. Mama, ata boye 1000 tokolia, mais toza kaka na numéro 200. Mama ma Marceline. Mama. Alors kaka. Merci maman. Ah, olobi mama na au fond du cœur na Mama, naza na solo, nasaseke na esengo na yo. Merci. Mama. Alors eloko moko toloba, mais eloko wana nga nakotika yango te, fo nalakisa yango na régie. Bolukela nga pont, eza na pont moko mama aza kosala mpo oyo bokomona deuxième pont mpe eza ekomi déjà na kati ya projet. Je pense que natolakisa bino image moko bikota mai, bomoni image yango wana, eza lokola deuxième pont. Botala première pont oyo mama aza kosala, eza 12 mètres oyo gouvernement ekoki kosala, mais ye moto azosala yango. Nazocomprendre te nga ti sikoyo, naoyeba te calcul, naoyeba su calcul te, me nako mokolo ya kotala pont ya lolenge ya boye, bandeko na ngai. Et puis bato bazokatisa na makolo na mai, moto andimi ne kaka 12 mètres après. Papa, boyebi kolongola kaka nzela ya parti ata 1 mètre, boyebi ke ekutaka combien na mboka oyo? Ezalaka projet gouvernemental, mais une femme oyo azondima kozwa ba orphelin, baveuve en charge na mbongo nde moko, ndeko na ngai, okesala bango su pont mpo ke Malueka na Don Bosco basala nini, baleka na sécurité, bandeko. Alors pont yango wana eza wana. Je pense qu'à la régie bolakisanga kaka pont wana, pont wana kaka ndenge mama atelemaki, ayaki na pont wana, kaka pont ya mai wana. Avec plaisir, avec succès, Chine Malundama, fais-moi confiance, partout dans le monde bamona nano baœuvre oyo mpona kobomba yango te. Botya nano pont oyo, totala nano pont oyo. Bazozwa 12 mètres oyo erelier Botala nano pont. Don Bosco mpe na Bandeko. Malweka. Sepeli mingi ya ndenge mama Marceline asali biso mpo. Na côté Malueka mpe tozalaki na pasi, sikoyo tokomi mpenza bien ndeti yango topesi ye merci longoli na ye mpa na ye. Tosepeli ndeti abongisili biso nzela, abongisili biso po nde yango topesi ye merci nyonso oyo azosalela biso. Tosalaki pasi, bana bazokende na mama boye na boye, mais eloko asaleli biso yango topesi ye longoli mpenza. Na poli 205 na 56. Bomoni po Alors si wana ça va aller avec oyo ce pont, bamama oyo ça baza va nous aider. kodeklare Nous avons des difficultés mama quand aza il pleut, quand il y a des maîtresse grandes pluies. atangisaka bana En tout cas, les enfants ne alobi passent plus, même likambo nous les ya pont enseignants, alobi on n'enseigne idopasi plus. Donc les akangami enfants yango là na qui leçon français et les nga enseignants alobi qui nango ne lingala faut pas babi les mama frapper fo comme aleka na nko. Nous sommes très contents. Ça veut dire bozomona pont wana oyo eza bato bazodéfendre cause, bato bafandi esika wana nyonso, donc Bosco Malueka, donc baœuvre asali. Tala pont yango wana, moquette ya pont, tala hôpital, tala baorphelin, bandeko na nga na uniforme ya kitoko propre. Tala neti baœuvre oyo jour mama yaki anga Nzambe. Botala oyo centre de formation, tala, tala mwana ndenge babimisi yo ndenge noke bala mais mwana mokie. Oyo nyonso bacentre de formation, baœuvre ya mama Marceline Vita Mambuye. Nga mpe nazalaka songisongi, nakanisaka baoloba lokute, nake ntina tika ndenge alobi na vérifie si réellement ya solo centre eza. Tala ndenge baza kosala suki, bandeko na ngai wana, encadreur na bango. Ah te, ezongisaka ya na bamoni pont, ezongisaka bamoni pont, batongi eloko te, ezongisaka bamoni pont. Ah, esali mpasi boye. Yo okosa sikoyo bato nini na lukungu? Loba, okosa nini? Okosa nini na Ngaliema? C'est 205. Mama Marceline, liloba ya suka na bayebanso oyo bazwi temps ya kolanda biso na émission ya mokolo ya lelo. Namoni bayaya mosusu balobi te, bayokanga ndoki. Minute ekomi na suka, mais coordonnateur, loba mwa liloba kaka mokie, kokende mosika te, mpo lelo ezalaki valeur ya bamama. Yo okotino kaka na moyibi, mais défendre cause. Mama Marceline, tozoyoka yo. Merci beaucoup. Ngai naza coordonnateur ya babase ebele na Mongafula. Lelo na accompagnaki babase na ngai. Mama abengaki ngai, alobi namemele bamama. Soki mama oyo alobi mama Matadi Mayo eza parmi bamama oyo baza na base na ngai. Ya koloba mingi eza te, TV ezali ngonga, mbala nsima tokoloba ebele. Tokodévelopper nde eza lokomi ndako na bino. Alors tokomi na biso na suka. Avant topesa mama liloba suka, mama naboyi te koloba te mpo ememisanga ngambo. Bima nano boye, mama, yaka nano boye, nalinga yo mofo telema wana ye mwana bien. Beta beta kaka boye, mama, toyoka yo. Telema vraiment, namona kobie, batala kobie, bamonake yo ye yo. Mama, kombo nani? Kombo na nga mama Milo Agnès. Mama Milo. Agnès. Agnès. Mama, liloba nini koloba mpona mama Marcelino afandi liboso na bino, bakolanda monde entier lelo, mpona bamama veuve mpe baza na bandako bazolanda bino, na baorphelin oyo bazomona ke bamama bango yeyo? Merci papa. Nauti na nanyo na Mbinza pompage Kimbwala kouti kote mama ayaka. Papa pasteur moto atindi biso awa. Abenga biso toya. Nasepeli mingi mama, nakumisi Nzambe ndenge yo okumisi biso awa, biso bamama veuve. Mama, kuna toza na pasi, toza ebele, moto akosunga biso aza te. Yango wana nasepeli antuka, nakumisi Nzambe ndenge nakutani na yo oyo akosunga mpe biso. Kuna toza na bisika ya kotambola te, o hôpital eza te, mpasi mpenza na bana na biso batangaka te, mpasi na bamaladi, hôpital ezalaka nango te, kaka ya mbongo. Kasi soki oza na mbongo te, omikufili na yo kaka. Nde yango wana omoni ezala nga moko wana nazobela, moto akosunga nga aza te. Te, soki omela na maboko, mama Marcel, bobetela mama Marcel maboko. Accord déjà, loba okumisi Nzambe, esili déjà, makambo nyonso eza eza esili. Kaka mama simba biso, pasteur atindaki biso mibale na mabebe aza na nsima awa, toyaki biso mibale. Nzambe apambola yo, apambola yo mpenza koleka, owumela mama na ngai. Allez, bobetela mama. Alors mama Marceline, tando eki eza ngonga. Je pense que bazwi temps vraiment ya komona mama Marceline, mama ya boye. Boye nzembo nini bolobaki wana susu? Mama ya boye bokosala nini? Tokende eloko tokomokela. Mama ya mayele boye, pesa ye bafwa. Mama ya mayele boye, pesa ye bafwa. Pesa ye bafwa. Mama ya bofele boye. Merci, merci. Alors, fidèle téléspectateur, nayebisaki bino ke putulu emati makala eyebani esika eza te. Nayebisaki bino ke eza likambo. On est en train de parler des choses et toza komona ba œuvre. Eza te ke banda tobandaki koloba tomona eloko te. Bomoni bino moko, non, natikala komona 3 personnes te, 4 personnes te. Il y a que foule. Je me demande avec de foule comme ça, eza leki na ye. Eza leki na ye parce que rien à dire. Ba œuvre eza consommé tellement trop, il y a rien à dire. Alors maman, liloba suka na peuple congolais nyonso ba maman veuve nyonso ba Rolando parce que eza représentante na bango partout na Congo mobimba. Nakosenga kaka na bamama veuve nyonso bisika bazali, mokolo ya le 20 batelema. Bakende na maponami, bakende kovote. Omoni bamama ndenge balobi, babesoin eza ebele. Baka ya boye eza ebele ebele, vraiment moyen koénumérer yango eza te. Batelema, bakende kovote. Toza na ticket gagnant na biso numéro 20. Faci béton. Moko tombolo. Après tozali na mama Marceline. Nakosenga na bandeko na ngai oyo bakende kopona, bakende maponami le 20. Soki otiki cage moko, bulletin ekende nil. Faut voter 4 nyonso pour que bulletin bandima. Ah, donc faut voter président de la République, national, député national, provincial, na municipal. Oui, ouais. Pour que bulletin eleka. Mokolo yango, biso bamama tokolataka maputa na biso ya charité. O soki mbula ebeti, oyebi ke ndeko na ngai ye wana. Yo mpe moto oza na liputa te, kota kaka elongo na biso po tolakisa ete mama Marceline azali député ya baye babosana, babosana bango. Sikoyo bango moko batelemi, balobi biso moko ti na ti. Bobetela mama. Alors, nazotika bino, biso totelema, tokende mpe na mama. Biso totika bino, bozela, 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 bozocontinue. Mama. Nalobi orphelin nyonso bisika azali, quel que soit degré azaleli, candidate na ye kaka mama Marceline Vete. Il faut totya loboko na mokonzi ya mboka. Omoni ke na kati ya programme na ye ya social, baekole oyo asali gratuité, biso bamama oyo totekaka mwa pondu, ekomaki tokabolaka bana na katikati. C'est ça. Bo bakotanga, bo bakotanga te. Mais na vision ya mokonzi ya mboka ya social, mama Marceline akoti na kati. Lelo bana nyonso mipiku na ekole. Ezalaki soki mama aboti, il faut atina bana bakende koteka ndunda, bakende koteka makala po bafutela ye mbongo ya maternité. Lelo ekomi oboti, okozela te bakanga na Gratuité. kasho po mutu songola ya kofutela nga na bima. Oboti na osimbi bebe na yo na esengo nyonso, obimi. Yango wana faut totia poids na mokonzi ya mboka. Numéro 20 na biso, ticket gagnant. Mokolo yango tokotelema biso nyonso mpona kokende kovote. Fatshi. Alors, fidèles téléspectateurs, là je dis merci à maman Marceline pour oya na plateau na biso, vraiment eza honoré Mercure Télévision, honoré aussi émission face aux électeurs parce que baza koya na bango, mais façon ya yeli na yoyo na bangi ngambo na koki suste ke bana wana bape bato baleka suste po sentiment eleki biso mwa mingi. Merci vraiment, eza na mbala liboso mpe mbala suka te. Mercure eza ndako na yo, soyez vraiment le bienvenu en tout et pour tout parce que makambo no mpe eza Merci. ya koloba kuta eza te. Alors mama Nasir, tozwa siko kotelema, bango batikala na bango mama ya kitoko toke. Pesa ye mama, mama ya